Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico. Mbote mande ko balandi na mikono na mso ya Chico Production na mso ya biso ya sauver nos familles. Na sauver nos familles de to mso na tam sa mikono na biso. Eh, ba to me ebele ba biso Chico Production ba biso sauver nos familles zo sunga ya ko sakana te. Sauver nos familles penza zo sunga. Na vanda ki na nda kuno ka mama moko akotala ngai akoluka nga kutu. Mama vive ayo luka ngai. To solo la namaki mama no ya to solo la ngo le lungo ngo ko to swana mama mama mbote mbote na ko mona nga mama jolie ko mona nani mama charlotte mama charlotte a waza wapi waza ko futela ndako ndako na na futela ko ndako ngai moko o papa za papa kufa yo moko futela ndako ndenge nyo sala ni na sala la musala bilanga tala ko ngo nga yango na sala musala bilanga na kinga utuna baninga na nga ku deme mama Charlotte papa kufa nini papa kufa kisi wa sali mbula so kizome pona yebi kutanga te atika na bana kwambe atika kinga na bana te na botaka na yete do mama Charlotte na papa ba bota te mama Charlotte asko vanda nana nikazi na vana kaka ngai moko na kati ndako bungu famina fami bazana mboka kisasa uza yo moko awa na kisasa na zana ba ndeko mususu me ye baba ndeko balinga ka mutu na lera mbo soko zana mbongo te bandeko basunduli ngai nalo baba sunduli ngai mama shalo sai bandeko basunduli soko uzana bilanga na yo moko sala ka ubiende ngini na zana bilanga tende na kinaka kutuna ka ku de me mutu ya la za luka mutu asale matiti abenga na ke kusala. Tu vas foutre combien? A foutre 15 000. Maman Charlotte, bande ko balandi na mikono bisa Chico Production, maman Timba. Oh maman na yo, maman Charlotte. Tozo sola na ye. Maman Charlotte, mobali akufa. Maman Charlotte a botite na mokina ye. Mbala tike ka bon mo wi ke maman Charlotte a bi ba fami ba sundo la ye. Akenda ko sala bilanga ya yete. Akenda ni ko belela. Eh ba belanga na bilanga na luka bilanga na luka musala mtoko benga ya lungwele matiti bafuti 15 000 fois za lokwa $8 mama futa nda ko combien 15 000 pe nda ko futa ka $8 do 15 000 za kwa $8 ko na mkomo ko sala kome mikala na sala ka mikala moko pampona za mama na ko mukulu mwana sala me balete na sala ka moko esili na zungi na tonga na kiku silisa. Quand tu as dit que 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 tu as dit avant la kina yewana ndako lopango pe ezali wana bana babengani ngala lopamba lobi lokola yo botaki na tata na biso te folongwa ya botaki na basi le mususu non papa botaki na basi mususu avaya kwaya olinga yo ah suko yango wana ngala na komo ufotelawa do mobali ntanga bozaki ne asombi lopango ntanga ya kobala yo yo tango linga mobali nokotaki na lopango na ye kaki na lopango na ye lopango wana na bana penga moto na bokola ki bango bana bazalaki mike mike nga na bokoli bana yango siko bana lokola bakoli ba yebite lopango tata na bango ba bengani nga lokola nga na zana mwana moko na tata na bango te ya lokola botana papa te bana ne ho yako kuta ba bengani yo siko yango yako ufutela yango na yiko ufutela awa na mwanda ko ya mokiyo yango na vandika ngai moko mama Charlotte bana oyo boko le ata moko aluka kote ya sunga yo ata moko te ata mbongo ya ndako bazwa ka ya gara ya bato oyo bakota na ndako wana bazo ufutela ata mukolo moko ba pesinga ata 10 000 pamba bote na mwana kana bango lisusu te Sophie na mwana ka bango te bana ngo ya ye
Azana bana mwa mingi bana 6. Bokolaki. Nga na bokolaki. Mayaka kutala ngai te bayebi pene sikanga na zalite. Bizi nga na mwana so yono mkelo ni sala mobali na kufa. Akufa jeune bezi akolaki. Mobali nanga akolaki. Akolaki penza mingi te. Malade juillet, sans amisato. Et comme la sans amine, aye kukufa. Aye kukufa, bana pe baye, toujours bembe toki kuku na yango. Lokola l'état lobaki bembe, evana na lopango te, toujours bembe ka l'hôpital to leki na ngomba la moko. Maman Sophie, nazo sola na maman. Ce qui est le mot de ma mère, je suis en train de production. Je suis en train de faire des choses. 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 Je suis en train de faire des Moi mapa na teka kama biloko wana mwa biloko mikemike wana ba makala ba fufu na teka me eloko mokote yango na zoluka mwa na kene mboka na zoluka ka mtu apesa nga mbongo na kene ka mboka na kisasa na zoko kate kulesa libumu na ngai kulati sanga tala na zolata bizarre omoni bongo yango wana Na yoki bayebisinga emission ezali kuna salisaka bato yango moni ndenga na tambolaki na lukaki yonga na lobite yake pana ngai na zana masolopo na solola na yo mwana na ngai yango moni ndenga na yake bando ko balandi na mikono ya Chico production fondation papa Chico oki mama ndenga lobi oki fondation zo sunga Emission non famille, souvent non famille. Et je suis maman Luka et Mingi. Non, gaga, maman y a quoi Luka yo. Maman mon gars y a quoi Luka yo. Maman mon gars va y a quoi Luka. En tout cas, bon sunga maman, on a bien battu bonjour sunga. En tout cas, toi, pas si peu mawa. Tanti Suzanne, t'as la maman na yo bisika zo lamba. Maman Timba, t'as la maman na yo bisika zo lamba. Na moni ba ma banga oti a yanini osa anoni. Ma banga oyo na lamba ka. Natia kanzungu na mabanga po mabanga kemba esi manzungu malamu mkono yango ana na timu moto le musu mkono ya kumbonga kusoma mkono izalite na lambi na bakopal oyo zo moneka ngami wana bakopal nuke biti sola zo ngamboka suko batama bo bana na pesa nika suko production bako kusungu ni tina kombia ka suko ngamboka bon namboki fuba sunganga na 150,000 Bande koba landi na mikona msa shiko produit so 150,000 na dollars za lokola c'est 75 dollars mama zo se ngata le sunyi ya 75 dollars kwa zo ngamboka na mboka kuna banene baza mboka kuna nde bana we bakene bana ya baleki baza kuna bakosunga ngai po mboke za lokola kisasa te kisasa nde kulia passe kuna ngamboka na koko tazamba na buki pondu na buki misili na lambi langa na le pe bana ba koyoka nga mama mawa pe ba opesa nga mwa bilanga na kusala awa mpe muta kopesa nga zamba e mwe sika na sala ezalite yango na kina kaka mwa ba ku de mewa na kulela bo bana ton la lete na zo yoka nzala so na ke ku de me na lambi so kite na vandi no moni mama na kongo na biso mama Sophie na kongo di boso na mama Sophie azana na bilanga te mama Sophie azana na mikala te akina kana mikala ba ta beleli kuna bilanga na zoluka ku de me ba benge asala alongo na matiti na alongo la matiti mama Sophie to kokota na ndaku ola se biso bisiko la ka to kokota nayo Bande ko balandi na mikono mpsa shiko production ana za bona mama Sophie za moko ba mama Vive mama Sophie a boti te na mokili atira lo bota te nda mapesie mwana te mama Sophie zo souffrir mabalo azaki ne akufi akuteki mobala na bana Meta mobala kufi bana na babengani mama Sophie tala no na aja mama kika ku de me azwa kaka 15,000 $8 pour alia afuta penda ko $8 mama Suzanne mama ya bana soko sungi mama nayo hata na mbonga biye pazonga mboka nzamba pambola yo papa Micho mama Timba
pasteur à Kilas, sobo souni maman na biso, nzamba pambolo tozo ko tati na ndaku, tomo na bisika maman na biso, koko na biso, bisika lalaka, tokota. Merci Seigneur. Pende ko balandine miko na msa shiko produsyon, na baki na okota na ndaku wa maman na biso, bisika zo lala. Na koti, na kati, mama pesi ngayi, nzela lobi na kota. Na koti, mene ba yobo landa kabiso na mika shiko production. Mama na biso, bisika zo lala. Motela, mama na biso, bisika zo lala. Donc, atye ba brik. Atye ba brik na se. Atye, minga lobi zate, nwaka pasi, nwaki penja pasi. Kweza na shiko production, makamba boye, yangone sala ko pasi. Makamba boye. Nzamba lola mona yo president, apambola yo ndengo sala ya pesa ya ide ya kosala emission ya sauver nos familles pona mboka na biso makambo tola ya mboka so souffrance za do makambo tola sa nza ba realite eza imorte eza bien ba realite makambo tola sa so na mboka na biso ko ngoto la sabine ozo salama mota mama ya biso tala ya boy santé ya ndenge nini mama ta msusa za nena na ajimo we me dikoloka ya pasi. Mama tala na souffre mama zoki sa bilanga pona pasi bo nzamba pambola ba o nzamba pambola bo sunga mama na biso na atana 10 fois na bino ero na bino nzamba lola kotika mnote nzamba lola ko pambola bino mama Sophie loba mezani na bayo bala na msona mikwa shiko production bon li loba nanga na za kolela na bakonzi ba salisa ba mama veve tala modela ndako soki yo mukonzo ye pananga na kotia yo wapi okolala wapi Gana zolu kabakonzi ba sali sangai. Nazako lela mingi, nazalea wampe na zole. Mpasi. Mpasi eleki. Bweto kuloba nina mukonzi. Mukonzi wana azali mwana na biso. Ye mwana zota la biso ba mamate. Mpasi. Mama kolela te pesi pasi. Mama biso aleli. Tanti Suzanne, mama aleli. Maman Lili Passi, papa Michel, maman Lili Passi, pasteur Akilas, maman Zolé la Passi, maman Timba, maman Zolé la Passi. Donc on a passé, on a moyen de continuer, mais je suis à tes mains, ça m'a fait ça comme ma casse, surtout sur Anna, maman. Maman, conseil, le banou est à Nini, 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 pasteur Akilas, sort à la yo, maman Timba, maman, maman, mamie les Bundes, passez le Nini, casse. Na dingi mama mami asali sangai. Nazali pe mama na ye. Asali sanga na ndenge nyonso. Aluke langa mama na ye mwambongo. Na teka. Na futa tatike na kene mboka. Nazoluka ka ndenge wana na ye pisake bino wana. Nazana minga kuluba tempo izo pesa nga susi. Motolo kola bino bana na ngai. Na koti sa bino bo izo pesa nga soni. Oh, sambe. Mkolo nda kunafuta vanda wapi? Avana kana mboko yo. Na bungi bamboka nguwa bino na. Ofuta kenda kubien? Nafuta kenda kubien. Mesiko banda bona nasali 3 mwa. Nafuti yete. Asenga ki tol. Alobili mbongo soki na zi. Nasomi le tol po ayako bongi sa. Ndako. Me nakukite. Nasomi ka tol mwako yango yo. Na kokite na tre na nyonga ya 3 mwa na fute yete mama lo ya tigana ndo nyonga mama o mukolo lupango bisika fute la ka 3 mwa afuta te mukolo lupango baki sanja se koki asombele tol me asombele ka tol moko akokine ko continue te pour ana mbongo te osunga mama ya veve mama tenu to suki sa ngana na mukula lelo olobi nini kasi poto suksa ngana yo bon merci mingi na ndenge ngana luka ki yo na moni yo na leli yo ba mpasi na nganyo soto na tiki ba pasi na ngana maboko na yo mpo osunga ngai na bakozi wana basunga ngai mama lobi atiki ba pasi nyo soto na maboko na nga atika maboko na nga tatika na maboko a nzambi nzambi ndi mtasaka kanini asungaka nga na nzambi te shiko produsa za nzambi te
pasteur Akila sa zambete, tantine Suzanne pa zambete, benzambe ana asunga, nzambe wana asimba mitema ya bayo bako lande biso, na mikro a chiko production, pona kosunga mama na biso, ya vef, continue de son mama. Bon, yango wana na pesi nyoso na nzambe, na ye mama, asunga biso, ndenge ya zo luka biso ba mama vef. Biso ba mama veve to sepeli mingi ndeki to moni bino to sepeli mingi ifu ya sala biso eloko biso to zoluka wana po musala na ye eko bakakaka nshiko production mama lobi sunga bango ba mama veve kotika te continue ko sunga bango musala na eko ba nzamba lola apambola ba portino afungololo yebele koleka nkuti moya kuta continue mission ezate po mama zo kokakaka te souffrance mi moni kote mama biso azolala po moni mama na biso ba bidja mai kutu basani na ye kota chaka basani kutu na zo mona tete non pasi mboka na biso penja anduka pasi za penja mama zo souffre na kote pina ti na kata ndako mama mama zo souffre mino ba yebo mesana ko sunga nzamba ti ka bino te ba twa boye ne bo sunga nzamba ko pambola nzamba na linga ka ne boye tongo ti ba mozu na yo o rezone mama na personne un ro na yo na sta ata na 5 ro ata na 20 ro nzamba ko pambola yo nzamba ko sunga yo pe ya koleka hein so ko pambola ba mama veve anduka nzambe nde makama boye nzambe makama boye nzambe yango a pambolaka hein na bosa ni te mo president de president chiko production mobala mbi mobala tai na le lafa president nga na bosa ni te pasteur Akilas na Allemagne na bosa ni te mama Timba motema ya papa José na bosa ni te mama mami le bundes na Allemagne na bosa ni te yanga ya motema tantine ya bana mama loboko peta pesa tala te moi so aliki miel ne lengi moi so aliki ngomba fresh na gu moi si no poso pete please ko le kana bleban Mama le bana su kizani to suki na biso pona ngana mo kwa le bana su kizani poto usi na kacha ndaku to bimi ti bana mama la kisi sonda kuna e pese mama pasi mama leli le bana zani na ba bala na biso na mika shiko production olobini ni kaso olobini pona papa shiko olobini pona bon na lobi na papa shiko merci mingi aye pa na nga pa matin nzambe mutatina ki pona ngai bongo ya sala biloko nzambe atini pona ngai ya sala ngo ngampena sepela nzambe pia sala nini asepela papa shiko mama bi merci nzambe ni mtu atindi opona ye pepo na ba mama vive sala o mama o nzambe atindi o sala pona ba mama vive nzambe sala o nzambe atindi o sala pona kosunga bana bitike pona kosunga bato ba souffrir na mboka na biso Congo ozana o député te ozana premier ministre te bonzi nuko sunga bato ba souffrir na mboka na biso Congo anduka nzamba pambola yo nzamba mona yo mama no bisala o nzamba tie kati na yo sala bimisa ngo monana nzamba lola mona yo mama to monani soki batini foto ya koluka yo merci maman za malola mona yo ki mena nzambi za lakati na yo bonde la kasha ki jo merci maman fondation papa chico adieu soit la gloire à Dieu soit la gloire. Merci Zambé, Colonna. Merci Yoshua. Parce que Yopesi. Et le coeur qui m'entouille, Kosunga Baninga n'a moqué les athées. Kosunga Baninga, Isala Kaelo Komalam. La fondation, ya papa Chiko Nzambe ya pambola bino. Boko mpase kosunga baninga mosusu kati na mpasi. Yango nde motu ya ye. Soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye. Lokola papa Chiko ako kanisa baye bazanga. Pambola bino na fondation na yo mobimba elokola ki motu ya kosunga bandeko na mokili ezate zala na mawa ya baninga
Zambe ya kokanisela bino Fondation Chico Oyo kosala ye Ozali kosala ye Komama na makomi Kotika te Ata mabakuba ini bako ya kobakaka Kobanzambe ya kopambola bino Papa Chico Kolimba te kotika te Kolimbate, kotikate, kobana kosala malamu, zambe ya kokanisela yo. Ezana bato mususu lelo na sina moyi. Lokola zana mbongo, lokola zana nyonso na sina mokila koma konyokola bato bazanga. Miobosa ni ete lobi okokufa. Yangona loba kataba na nyonso bazaka na balabala to bato nyonso bazanga. Oyebi ba famille ba utate, oyebi te loko nini komela bango. Mingi bazala pe na mbongo, me papa akufa bana lelo bakoma na balabala. Mingi bazala kana ba moyen, lelo ba moyen sila. Ke bande konangai, tango mati, tala ba pe ba bazana se. Zalana mutima mala mwe ya kosunga baninga. Zalana mutima mala mwe ya kosunga babola pe ba e bazanga. Bana bitike kobosana kabango teo Bae bakelela kobosana kabango teo Sala pelo kola papa Chico Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa Chico Ekenda liboso zambe ya pambola bino Merci zambe kolona Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Nini? Maman lobi alinga ko lia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico aki olia soso da nzambe apambola. Nzambe apambola papa Chico aki de liboso azala pe ya suka ta tonga na tingeli ma pambo li kolela. Amen. Merci maman, Papa Chico babi nzambe ya pambola mama bilobi alala kinzala mama bilobi alala kinzala donc ayeba kite soko kolia le 25 on bayeba kite soko kolia mbe ayo mona soso na lo soda nzambe ya pambola o apambola o penza hotel maliboso na asangana na mikayela kata yimu amen la to yambaye Zambia, Zambia,
Mais est-ce que nous avons nous assumé le cas d'électeur? Papa. Assumé nous n'y n'y. T'es à 5 et l'autre côté. Merci. Merci. Papa, y'a bana ebele. Papa Chico. Papa Chico. Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu soit la gloire, adieu soit la gloire. Samberanga, Pessa et Maëlle, Bakissa, intelligence et sagesse. Pona kokamba banana yoe na vision yo pesi kolonanga na fondation pesi oh oh pesa e maele ya kokamba bangoe bakisela ye mikolo awa na sena moye bakisela ye mikolo na sena moye kunela ye naloba normalement pona bakinyosu Nega tu zabui, nani o na mboka na biso. Aibite ke nzala izala. Aibite to vivre na nzala. Bon, to bana to bota mali singa na seka mobutu. Ti lelo, na tikala wa mwana ngaba histoire ko na banzela ti. Hein, po passe na galio, te passe bana bala bongu mobutu ti lelo. Bon, mutu lo wa mutu o papa o shiko fondala ya production. Azui li kanisi. Po bata ba o ba sala bamboka mikili, ba mindele ba na ba ko abso mawa. Nde to vivre ka na nzala na biso a na kikola ba Congo. Bon, mutu o za vivre ka kota mindele. Alors, je ne sais pas si tu es un bon bébé. Alors, je ne sais pas si tu es un bon bébé. Alors, je ne sais pas si tu es un bon bébé. Je ne sais pas si tu es un bon bébé. Je ne sais pas si tu es un bon bébé. Je ne sais pas si tu es un bon bébé. Je ne sais pas si Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, selon ta En tout cas, tu as aidé pour aider les orphelins dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, les coquilles, ils ont bien. Ils ont vraiment mon amour et ma image. Ils ont aidé les orphelins, en tout cas. Surtout, tu as une situation pour les orphelins, les chèques, les bébés, tout ça. Donc, l'initiative pour eux, en tout cas, ils ont vraiment mal à me aider. Donc action en tout cas pour soutenir donc c'est ça mais qui biso batamu kili to visa mingi ya marambo yo comme sur la futilité mais mama lamu ya moto na posa to na posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et le rono mo za na ndako
elamba ba matériel aux alongo pour ça pour opé ça pour un soutien ya Chico production na bande parce que totali à mon niveau Chico sala musala niveau organisation ni sala musala niveau ONG ni tambura je sais vraiment soutien na yo yo ne gono opé cité yo ne gono no possibilité yo ne gono no soutenité j'ai vraiment tant au soutenir l'initiative pour le Kambo à Chico Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme OHE, ma renommée s'en met en marche pour ma renommée t'en mourir bien, pour mon félin, bande de bonnes soubans à Congo, bas au moins Lipa, bas au moins place à Kotanga, bas au moins place à Koulala. En tout cas, je suis pour le Kambo à Chico Production, à Zozo à Pinama Kambo sérieux, à Bouni son Makam. Yon on puisse un héros noté dans un bon Dieu dans le Mouanzam. Pesa un héros noté, ils ont avantagé pour la bande de tout ce qui est en Afrique. Zama pour mourir bien. C'est bien. Nous avons voté dans le combo de Jésus Christ. Nous avons fait ça. Et puis, tout ça l'appel, nous avons fait ça dans la bonne foi. Nous avons fait ça le beaucoup dans la mécanisation de Bazui, Chico Production, dans la fondation à Sali. Dans la fondation, nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons fait ça. Nous avons abandonné la riz. Mais dans la fondation, nous avons fait ça. Azali ko kende ko pesa bana na mwalipa pesa mwa bana wana tamu susu mwa espoir moko na venu alors ya nguzo ko singa vraiment na bakinyusu tu bala na bonne foi baya ou ba zana mutima ya malamu ya kusunga parce que na yemo kwa kokite ko sala musala wana biso moto mona kande tu zana famille tamu sina kuza na bana mi bale misatu. Mais pour moi, je suis toujours insuffisant. Mais na Zélande, on a la bonne foi, malgré que y a même pas la famille, mais à penser na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala. Mais à trouver esika pour na kotia bango alors toujours kosenga que toujours ça l'appelle na mutu surtout kwa kokumuna na 1 franc 1 dollar kwa kokumuna na 2 francs donc selon possibilité donc on zambe a toucher yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico Production na banzi ke nzambe langai nzambe toza kobongela à Pambola Bino, à Mona Bino, ce qui, moi, na Oyo, à Zanga Moboti, allez, quand on se souvient, Lipa, Amélie, moi, Coca, Amélie, moi, Maï, donc, les bonnes de l'Inaïe, Toka, mon colonel, on a dit que les Kimalam, ça veut dire qu'ils allaient porte, Oyo, Bissot Fongoli, côté Nzambé à Pambola Bisso, Nzela ou Nzambé par groupe Pambola Bisso, à Pambola Pema Botana Bisso. Alors il est temps que Yakoya pour Pesana Maboko, Yakosunga, parce que les alliés Tinda ou Nzambé à Pesso, Tosunga Nabisso Nabisso, Nakombola Soukosso. Kosabone na yo et ça la biso bien. Kosabone na yo et Zakobaxan, un franc pour ba orphelin. Bah, il y a tant de lipas.